Amen. Amen. Kala mingi te. Tolokele na mboka wana. Kuna tokonuna te. Kuna tokolemba te. Kuna nzala ezalaka te. Kuna maladi ezalaka te. Kuna ba groupe tutu ekopela te. Oh, ba panneau solaire ekozala te. Mwana pate ye moko akongengisa mboka wana. Mboka wana eza ya kozanga te. Zanga nyoso me kozanga lola te. Amen. Zanga ata mwasi me kozanga lola te. Zanga ata mobali kozanga lola te. Amen. Zanga ata badola. Zanga ata mosala. Zanga ata diplôme me kozanga lola te. E mboka wana zamba bongisi po na bana na ye. E frère na obi eza po na balongi. Balongi mokili. Balongi masumu. O toza babundi te. Toza basoda. Ese basoda na kolo bazali awa. Kolo apambola bino basoda na kolo. Na moye diacre Pascal ayeli ngai papier moko. Témoignage oyo kolo. Témoignage oyo mukolo moko akoya. Moya yawo ezate parce que autai kobima na prison. Tango na kedeki Lolanga na campagne d'évangélisation. Frère wana na frère ya Lolanga. Mondimi ya pasteur Mosuku. Alors na sima ya campagne. Ye moko amona ki makambo Yesu asalaki ndenge abikisaki babeli ndenge akangolaki bato. Mais après sima wana molimo moko elataki alobi d'abord molimo wana ezalaka na ye abakanda pe alingaka bitumba. Alors a provoqué bitumba moko ya makasi abeti bato pe abeti mutu moko boye azokisaki mabe pene ya liwa akati ye potawa pe bakangaki ye. Dossier yaki na parquet awa basambisaki ye et bakondanaki ye na 5 ans de prison. Bakatelaki 8 ans ya boloko. Alors na prison kotaki kuna abandaki konyokwama. Abi azoli apeza ba kasa ya kwanga. Na ba mimboya azola na place ya mabe meme suki ekoma kibiza. Na kati ya prison abandiko lela. Abandiko bondela. Alobia Nzambe. Ngana mona ki bosali na yo pasteur Jacques ayaki na Lolanga. Na moni babeli kobika, na moni batoko kangolama. Pesi mana etango ake na moni ndenge bato bazo pambolama. Bongo ya ngai lipamboli ya ngai nene kosuka na prison. Abandi kolela. Tango aleli asilisi alali. Amoni pasteur Jacques aye na butu na ndoto alobi na ye alati pembe makasi. Alobi omoni esika okomi awa. Yo li kotika kanda te. Oli kotika bitumba te. Omoni ndenge okomi. Pona nini osalaki boye. Na bandi kosola na ye. Après amoni nga soutenaki. Na obi na ye kosala ngo lisute. Simarango aleli lisusu. Wa bondeli. Abandi koloba. Soki ya solo Nzambe pasteur Jacques Azamosali na yo. Otindaki ye. Pe na moni bato wa pambolami. Pona nini ngai pe na koiko biona boloko yote. Na lingo bimisanga na boloko. Simarango amoni lisusu. Pasteur Jacques ake na mutu kanaye wana ya pembe. Alati complet ya costume na chemise ya pembe.
alobi na koti na prison na tie maboko boye azongisi maboko sima na bengi ye na kombo ya mboka na bengi ye nalobi yaka nalobi na ye kende kosukola lata bilamba abe amoni na bimisi mwa mukana moko papier moko mukebwe na pesi nalobi na ye bima na prison lelo prison na yo esili pe abimi na prison après anamuki oh la ndoto passer Jacques ko misaka na prison directeur ya prison azala kité akene Kinshasa azongi yepe ayeba kité kiasi azongi kana tongo wana ye directeur ya prison mokonzi ya boloko aye akomi na prison abengi obi kuna na prison babenga kaye na kombo moso bayebi mechake mais kombo na ye ya mboka peza babenga kaye na ngote mais directeur ya prison abengi ye na kombo ya mboka kaka oyo nga na benga ki ye na butu alobi yaka aye directeur ya prison pe azongisi maboko na atie maboko kaka na sima alobi na ye kende kosokola alobi bakata ye suki bakati ye suki alobi oza na bilamba alobi naza na bilamba te alobi bopesa ye bilamba alata bapesi ye bilamba alati alobi yaka aye esika bato bazalaki boye oyi bomoni mwana mobali oyo nake Kinshasa nalali malamu te mwanje abimi na butu ayebisi ngai bimisa mwana oyo na boloko bimisa oyo na boloko nauti Kinshasa nazongi nakomi na Mbandaka nakoma na Mbandaka awa mwanje wana ye lisusu bimisa mwana mobali oyo na boloko alobi yango na ye azwi papier bonomo na photocopie oyo papier ne data papier yango ka esika bonomo na ndambu honorable Pascal nde akei ko photocopie ne bomoni bo ka papier yango ne bonomo na papier yango akomi balobi banda lelo bakomi komona ye buma Nyakungo Meshaki aobi arrêté condamné le 28 mai 2018 par le tribunal de grande instance de Mbandaka du chef de coup et blessure volontaire est libéré ce jour par le tribunal de grande instance de Mbandaka. Tribunal onde epesi bonsomi futa amende ezate o sala bo 5 ans ibomi ba condamné qui 5 ans a salé qui 4 mois sans amis les femmes ndam yemo ko avandi boye alotala bima OK avandi bo alotala mwasi na yende akomi lokola moto azui liboma ne ba benga ngai na kati ya ba prisonnier bele Sokola kata suki o elamba ala elamba biete ali ala bobe sa bilamba aluke bilamba wala tisi obimi na boloko
Nzambe ye moko akeko bimisa na boloko. Oza na nzambe ya solo. Oza na nzambe ya bomoi. Aye na ndako lendi. Alors papa na okai ko témoigner na zomona bonasa la wati mercredi. Ko imana boloko na kena na koma na ndako na zonga lolanga. Avana nazwa nzoto ya makasi. Na esengeli na ya na ya ko témoigner. Auti na boloko. Ngana ebiyete. Mais amoni nzambe akeko libéré alati Pasteur Jacques. Hein, président? Ah oui. Tango abimi directement na prison, ayaki pas na président, président atindiye nandako. Tobetela Yesu maboko makasi. Yesu na yo aza na bomoi. Amen. Aza nzambe ya nguya nyoso. Aza nzambe ya masapote. Nalingi to tanga lisolo moko ezwami na Bible na Ancien Testament Na bondeko ya kala. na 2 Rois Ikozia mibale. chapitre 5 Okapwa mitano. tobandi na premier verset. Na bolongo ya yambo ya kotanga. Naaman, chef de l'armée du roi de Syrie, Namana mokonzi ya mapinga ya Syria jouissait de la faveur de son maître et d'une grande considération. azwaki ngolu ya mokonzi na ye pe azalaki moto moko ya lokumu. Car c'était par lui que l'Éternel avait délivré les Syriens. Pete na nzela na ye nde Yawe akangolaki basulia. Mais cet homme fort et vaillant était lépreux. Kasi mobali wana ya makasi elombele tumba abelaki maba. Oh, les Syriens étaient sortis par troupes Nzoka baso bimaki na ebolo ya mapinga et ils avaient emmené captive une petite fille du pays d'Israël pe bakangaki elenge mwasi moko ya mboka Israel lokola moumbu qui était au service de la femme de Naaman. oyo akendaki kosala musala na ndako epai ya mwasi ya mokonzi na Amani. Et elle dit à sa maîtresse, Pe elenge mwana mwasi wana Israel ayebisi na mokonzi na ye ya mwasi. oh, si mon Seigneur était auprès du prophète qui est à Samarie, Oh, soki nkolo na nga azalaki pembeni ya mosakoli wa azali na Samaria, le prophète le guérirait de sa lèpre. mosakoli ngaka bikisa ye na mbala na ye. Mosakoli okai kobikisa ye na mbala na ye. Naaman alla dire à son maître, Naamani akei koyebisa epai na mokonzi na ye. la jeune fille du pays d'Israël a parlé de telle et telle manière. Elenge mwasi wana ya mboka Israele asoyi likambo oyo pe oyo botindo boyi. Et le roi de Syrie dit, Pe mokonzi ya Syria alobi, va, rends-toi à Samarie et j'enverrai une lettre au roi d'Israël. yo kende na mboka Samaria pe nga na kotina mokande pa mokonzi na Israele. Il est parti, prenant avec lui 10 talents d'argent, Naamani akendaki azwi bibolo zomi ya palata, 6000 cycles d'or koto motoba bibolo na wolo et 10 vêtements de rechange. pe bilamba zomi ya motu ya kosombitanya. Il porta au roi d'Israël la lettre où il était dit, Lakisi mokonzi Israele mokanda oyo komami boye. maintenant quand cette lettre te sera parvenue, Siko soki mokanda oyo mokomeli yo, tu sauras que je t'envoie Naaman, mon serviteur, okoyeba ete natindeli Naamani na mosali na ngai, afin que tu le guérisses de sa lèpre. po ete yo obikisa ye na mbala na ye. Après avoir lu la lettre, le roi d'Israël déchira ses vêtements et dit, Na nsima na ye kotanga mokanda, mokonzi na Israele apasui bilamba na ye pe alobi, suis-je un Dieu pour faire mourir et pour faire vivre, qu'il s'adresse à moi afin que je guérisse un homme de sa lèpre? ngai nakombi ne nzambe po ete naboma to nabikisa po ete ye aloba na ngai ete nabikisa moto na mbala na ye.
Sachez donc et comprenez qu'il cherche une occasion de dispute avec moi. Lorsque Élisée, homme de Dieu, apprit que le roi d'Israël avait déchiré ses vêtements, il envoya dire au roi: pourquoi as-tu déchiré tes vêtements? Laisse-le venir à moi. Et il saura qu'il y a un prophète en Israël. Naaman vint avec ses chevaux et son char. Et il s'arrêta à la porte de la maison d'Élisée. Élisée lui fit dire par un messager: va et lave-toi 7 fois dans le Jourdain. Ta chair deviendra sainte et tu seras pur. Naaman fut irrité et il s'en alla en disant: voici, je me disais, il sortira vers moi et il se présentera lui-même. Il évoquera le nom de l'Éternel son Dieu. Il agitera sa main sur la place et guérira le lépreux. Nakanisaki akoya akosala boye. Nakanisaki akoya akosala boye mokonzi azala na yo na man. Penga nazongiseli ye azala pe na yo. Me atinela ngai kaka message kene. Le fleuve de Damas. Damas. Labana et les parpas. Ne valent-ils pas mieux que toutes les eaux d'Israël? Ne pourrais-je pas m'y laver et devenir pire? Et il se retournait et partait avec fureur. Mais ses serviteurs s'approchèrent pour lui parler et il lui dit: mon père, si le prophète t'a demandé quelque chose de difficile, ne l'aurait-il pas fait? Combien plus doit-il faire ce qu'il t'a dit? Lave-toi et tu seras pur. Il descendit alors et se plongea 7 fois dans le Jourdain. Selon la parole de l'homme de Dieu. Et sa chair redevait comme la chair d'un jeune enfant. Et il fut pur. Naaman retourna vers l'homme de Dieu avec toute sa suite. Lorsqu'il fut arrivé, il se présenta devant lui et dit: voici, je reconnais qu'il n'y a point de Dieu sur toute la terre, si ce n'est en Israël. Et maintenant, accepte, je te prie, un présent de la part de ton serviteur. Élisée répondit: l'Éternel dont je suis le serviteur est vivant. Je n'accepterai pas. Naaman le pressa d'accepter, mais il refusa. Alors Naaman dit, puisque tu refuses, permets que l'on donne de la terre à ton serviteur.
Yondi maete ba pesa ta bitanda mabele para basali na yo. Une charge de 2000 heures. Ba pesa ye bolo ya 2000 heures. Car ton serviteur ne veut plus offrir à d'autres dieux ni holocauste ni sacrifice, il n'en offrira qu'à l'Éternel. Poete mosali na yo akotumba lisusu mbeka te to libonza te et para bazame mosusu longola kake pa na nzambe na Israël. Voici toutefois ce que j'ai pris l'Éternel de pardonner à ton serviteur. Tala tango yoso nazali ko bondela yawe etalimbisa mombo mosali na yo. Quand mon maître entre dans la maison de Rimon pour se prosterner et qu'il s'appuie sur sa main, tango mokonzi na ngai akota na ndako ya Rimon, tango akotaka na ndako ya Rimon po afukama pe amilalisa na loboko na ye, je me prosterne aussi dans la maison de Rimon. Ngai pe nakenda ka kongumba makuna na ndako ya Rimon. Veuille l'Éternel pardonner à ton serviteur. Tikete yawe alimbisa mosali na yo. Que je me prosternerai dans la maison de Rimon. Taonga na okende kongumba na ndako na Rimon. Élisée lui dit, Elisa lobi na ye, va en paix. Kende na kimia. Va en paix. Kende na kimia. To bonde la Nzambe. Kolo Yesu Nzambe na bomoi. Mokonzi munene. Totangi liloba. Liloba eza liloba na Nzambe. Liloba totangi ezali solo. Lisolo totangi eza lokola masapo ya mokili oyo te. Me eza liloba na yo. Eza makambo oyo esalama. Pe Bible na yo elobi Yesu Kristo abongwani te. Azali motindo moko lobi eleki leo pe libela na libela. Lelo Seigneur bana na obaye. Baye na mikumba. Baye na makambo ezotungisa bango. Yo Nzambe na lola kitawa. Okangola bakangami awa. Obikisa babeli awa. Nguya na yo esala awa. Oh bana na bazonga na esengo. Bazonga na kimia. Na bandako na bango. Pe batatolete Yesu aza na bomoi. Merci tata. Po eto yoki. Pe okosala. Koleka meme oyo tosengi yo. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. L'histoire na biso, frère Branham alobeli yango tango atei prédication les surnaturels. Bilembo na bonzambe. To makambo ya bonzambe. Bonzambe makambo ya bikamwa. Bikamwa ya bonzambe. Nzambe aza bikamwa. Nzambe bakokanisaka yo na motu te. Aza Nzambe. Akoki ko créer. Omoni bokesene kati na Nzambe pe bato. Nzambe aza mokeli. Bokesene na kati na Nzambe pe ndoki. Ndoki akoki kokela te. Meba ndoki belo na sola ya bango. Oya tina ye mosula tuna yawa. Nani mobali na yo loka ye mobali na yo moko. Obokeli ye maladi. Melongo yango. Alobi. Pasteur, biso to bokela kaka maladi. Me kolongola. Wana kaka Nzambe. Moso ya bisinga bimeme ndenge bayaka l'église. Obi to bokela ka bato maladi. To boka ka maladi. Me tango ya ka obondeli. Omona maladi to boka ke longwe. Ya oko banga ka bandoki te. Me so bo iba bokeli o maladi. O maladi oyo. O matuku. O panzi mo eloko muke. Ne pas ina Yesu. Oyi papa bonde la kaka. Yo ndoko ikolongola ngo. Ngana okoka isote. Nateka kiye. Ela ikanga mokote. Na leki na ye moko ya mwasi. Ndeto yo kanaki. Abito sito kabiye. Alors moyen ya ko changer za isote. Moyen ya ko sala autrement ezate. Ndoki azanga mawa. Donc ata mobali na ye mobali oyo alingaka yo abala yo asungaka ye akabaye ata mwana na ye soka saili kelemba akabiye Nzambe na nguya nyonso ngana kama kabande ko mosusu ngana kokoka kozala ndenge ni kozanga Yesu soki Yesu te ngai na lala kozanga Yesu ngana tika Yesu nakende komela kama sanga kosala ka bondumba me mikolo na ngai na muke
Po bandoki baloluka kaka boye. Butu moi. Mais moi ba joie rate. Moi ba joie rate. Po makila na Yesu lo batela yo. Kotika lilo bate. Toyoki lisolo ya Naaman. Alaki elombe soda mokonzi ya mapinga ya mokonzi ya Siri. Alaki mobundi elombe peza ya piko. Mende lepre kakaki. Abelaki mbala. Okoyi kozala mayele. Okolo bandaza makasi. Mais moi petit de moi malade koyi koye koteli. Ese munduki ya Naaman ekokai koboma. Lepre wana. Bagrade na ye. Ekokai kobenga na lepre wana. Te kaka Nzambe. Yango esengeli bato nyonso babanga Nzambe. Oza na mokonzi banga Nzambe. Oza na general banga Nzambe. General Naaman mobali ya piko membala ezoli ya ye. Epi mbala eza maladi mabe. Ekata peza moto misapi ezokata. Ekoki kozwa loboko ezongisi yango boye. Mena ndako ya Naaman. Tango mapinga ya Siri ekendeki. Na Israel ekotelaki Israel bitumba. Bazwaki mwana mwasi moko. Bazwaki baumbu. Et parmi baumbu bazwaki wana mwana mwasi moko ya Israel azalaki. Et mwasi ya general Naaman. Azwaki ye. Lokola mosali na ye. Mwana wana ata azalaki na Siri. Talaka azalaki mwana mwasi. Mais abosalaki Nzambe na ye te. Amen. Amikomisaki te lokola bato ya Siri. Mais abatelaki liloba na Nzambe. Po amesanaki na bikamwa. Ata oke mobembo. Ata oke na libota moko basambelaka te. Kobosa na Nzambe na yo te. Amen. Yono kopesa bato wana elengi. Bayebake Nzambe moko azali. Oyo aza na bomoi. Kombo na ye Yesu Kristo. Soko okuti mobeli. Opesa ye témoignage. Yoyo Nzambe na yo azosala. Mwana atali. Abandi koyebisa mwasi ya Naaman. Alobi o. Soki kolo na ngai azalaki na Israel na ville ya Samari. Lepre oyo mosakolo alakuna. Awakaka koloba liloba moko. Amen. Pe maladi na ye mbala esili. Aloba kaka liloba. Ekondi meuti na koyoka. Koyoka uti na liloba. Amen. Tango mwaso ayoki. Ayebisi mobali na ye. Masobi oh! Mwana mwaso lobi oh! Soke zaki na aseme. Amen. Soke zaki na aseme. Nzambe moko alakuna. Na aseme. Amen. Mbende kolo na ngai. Ako iko nyoko mana mbala boite. Mbala eloko muke. Ayebisi Naaman. Naaman pe andimaki. Tala likambo ndenge salami. Nani amemi bango na kondima boye? Elenge mwasi. Amen. Ya Israel. Oya bikela bikamu. Sere na ngai. Elenge mwasi. Tango zo tambola kuna.
publicité nini ozo sala sango nini panzaka ozo kene côté kazotro parce que aokai ko kene kuna na mboko ba yebi nzambe te na kati ya bapagano bazwaki nde lokola moumbu bakena ye mais na kati ya ndako azo batira ilo bana nzambe azo bondela nzambe na ye azo témoigner ayoka soni te kota to la pona Yesu na ye nama ke ko yebisa mokonzi alobi na ye bayebisi ngai na ranga mwasi boko azai para ngai asalelaka mwasi na ngai alobi na Israel kuna na Samari mosakoli aza kuna soki na komi mosakoli akoloba liloba mpo na ngai mpe nakobika na mana alobi ok lokola eza boye eza likambo ya baroi na roi ngai lokola naza roi nakokomela roi ya Israel napesa ye mitindo oyo asine raki makasi mama Israel bazobanga Israel na position ya faiblesse abandaki kobanga eza lokola omona nzambe soko ozobikela bombo ya liloba te okobanga me bademo bakobangisa yo bandoki bakobangisa yo bakobeta yo olingi ozala makasi elombe makasi ya Israel ezalaka nde nzambe makasi ya bakristo ezalaka Yesu amen olingi ozala makasi me bandoki banyokoma mpona koloka yo longola masumu na bomoi na yo bikela liloba tika bondumba tika ekobo tika moyibi roi komi mokanda alobi bo yo roi ya Israel nazotindela yo chef d'état-major général na ngai mokonzi ya mapinga na ngai nyonso obikisa ye na mbala mokanda ye roi ya Israel afongoli abi abani kobanga ibo lokola ye aza makasi akotaki apunzi azwi bato akena bango oyo kolukela ngai mindondo mosusu yango apasoli bilamba na ye alobi oyo akomi kolukela ngai makambo ye frère Branham alobi ye ayebaki na ye lesi naturel te ayebaki bikama na bonzambe te esengelaki aluka mosakoli oh yes na bomoi yokane frère Branham alobi na parallèle 49 alobi remarqué botala et cette petite demoiselle elle lui avait dit d'aller auprès du prophète. Mais au lieu d'aller vers le prophète, il est allé vers le roi. Et le roi ne savait rien de la guérison divine. Il ne savait rien de telle et telle chose. Eh bien, il ne savait pas qu'il y avait dans le pays un prophète capable d'accomplir de miracles. Il ne savait rien. Bien qu'il était censé être un Israélite circoncis. Mais on voit que son atmosphère n'était pas comme celle d'Élie. Oza koyiko yaka kawaza frère onga na batisa mape mais atmosphère nini yozo bikara kati nango mwana nzambe atambola yo kata présence ya nzambe te olukata présence ya nzambe te mukolo mobimba te pe ata mo eteni ya nzambe oyoki te oyembi te ata mo miziki ya nzambe oyoki te ata mo eteni ya prédication
oyoki te mokolo mobimba esengeli mwana ya nzambe aluka kozala na kati ya atmosphère spirituelle na ndenge ya nzebi ya molimo kati ya atmosphère spirituelle okobanga eloko te okoki kotambola boye lokola kutela bandeko na obima na lobao na motuka kele moto aza malade sikoyo tokosala nini na obi kobima na ngai yango nazobima neni bo tozonga tovanda nga nazobima yo ozonga kovanda eza likambo nini aza malade peso aza malade pusa na wana tiela yo loboko na bondela esi libondeli fo tokende tovanda tofukama tosala bagene awa kaka na tie loboko boye na bondeli bato ebele na bondela mpo na bango kaka nazobima boye na porte na ngai na ekuke meme mwasi ya Séraphin Wasa natika loboko boye meme frère Gilles natika kabo meme frère na biso oyo auti ko témoigner lelo tokende kwa na bayi tokende na bureau tokende église ipoto doya no tumbelo era na ba bisika mosu passer à bonde rapport à moto permelité azu moto faut tokende ka to bonde na tumbelo prière pour la bonne rapport à ifoto la ngai na yo na église veye butu bobimba nzambe na biso nzambe ya balte ale ke côté amen nzambe na ngara nzambe ya bomoi ata na lota mo na kuta ide mobile na tie loboko la bondeli amen akobika wana ora kuta ende ko so yepa na ora kere église moko ya message yakawa la jeune asali jeune soki ya combien de mois 4 mois akeli bile sanzami nei abika kataka na hôpital mokuna docteur Mokonde asie mipe atali obi yo osambelaka obi na sambelaka po osambelaka wapi na église ya message obi église yango nini obi okuna docteur ngoto sambelaka na yawa te monganga dokotol alobi mipe mboyo na ebide soki frère ngo atali yawa lelo alobi na ye obi yo yebite yo lokota mwa ba église ya message église o ya solo ya message o na nguya nde église ya pasteur Jacques atuni yo yebaka pasteur Jacques te alobi me maladi na yo kende pa ina ye autaki ba intérieur kuna aya opo bakangie kana losambo wana abimate oyeba ba église bososo wana bikebike balinga oye bawa te bakotika onde loyawa oyate oso bali oligo ya wakuna bato bele badana maji bato wana ne abaniko ya abaniko yakolo habi baba siko na sali kuna sanza mini ba jeune na jeune bikape abikakate siko bini obi makambo ya jeune ezate soki ya linga asala jeune alukanguya yoko salisa moto jeune ya 4 mois atali kamwa pe ovandisa moto na église permanence yesu asala permanence nga solaki na elenge mosi mosusu lobi aye abi papa na sepeli esengeli meme asala voyage abi nazokende kaka na pasi me ifo nazonga awa papa azobenga ngai akene église moko boye ale ba prophétie yo boye ba prophétie yo ke makamo pe abomo inaye avant Dieu il faut lander la délivrance église pe un message natanga kombote wana après pasteur bon moni ngai na yo pasteur abani papa pasteur abani kolinga yo bengi motu
Pour la délivrance, oh bah démon, bakangi on a lié, on a délivrance. Mais yo moko passer on a lié. Na ba démon et kobo bakangi yo. Kama ukangami na milimo mabe. Alors bien papa. Yo linganga liso yo passer, oh ça le côté oh. Muka benga ye, muka. Na moi c'est passer à comme ça azua. Ngabi ngaya walisute. Nabi mia yabi papa tango na ye yawa. Nzambe pe alakisa ki. Obi nzambe alakisi azana kati ya église moko. Aseme ba minda zopela kaka ndege zapo. Ayi mukola yaki pona mbala liboso ba invité akoti. Oui, église ngona mona kile ndoto yango yote. Aseme nzambe alakisi 3 fois. Ayi pasa yakaka kabi ngala doga na église ya ba demo. Nzambe azana isika oyo ya saka. Nzambe azana église na ye. Nzambe pe azana kalabasali na ye. Amen. Ba ye ayokaka. Soki Nzambe abengi moto aponi moto akoyoka moto wana. Ngaso na obina gene eza na lukana mata. Nazala besusu pembeni Nzambe na sala consécration. Mais pour koyoka ngai Nzambe ayoka ngai tango nyonso. Yaka pe ngata na tongo ata na butu. Benga na obonde na pona yo. Amen. Na da pray à tout moment. Na da soda na kolo Yesu. Ata na nzela na bondeli. On a bonde la tête là nano. Oh, nake il faut tout ça la gêne, tout ça la veillenga na yo. Motasi abeli alembi makasi. O imposer les jeunes. O ça la gêne ya 40 jours. Otinda ki la bilai na makasi. Olingo bomaye. Ah yes. Et quand il a reçu cette lettre, il a tendu la main, il s'est saisi de ses vêtements, il a déchiré en disant, suis-je Dieu pour faire vivre les gens ou les tuer? Il a dit, je veux que tous vous remarquiez cela. Cet homme cherche une occasion de discuter avec moi. Saisissez-vous cela? Voyez-vous le monde? Vous savez, cela les déchire. Nzambabi sana sida. Ngaka mwa bandi mosusu, ona maladi. Ono bombe la passer na maladi. Même la sida, kende ko yebisa passer na sida. Soko bika ibomo imabelo bana tamola ki mabe. Obongisa obomo inayo ya moni. Bako bonde na pona yo. Yesu akobikisa yo. Mais sida loli ya onzo tolobate. Obiye roi bana koloba o ana israelite me abangi apasoli bila mapona nini yo mwana Israel senga ko bakuya na Nzambe yo frère senga ba kezamba na bomoi na yo sero zaliawa pona ni olenga kalibosa maladi pona ni obangaka ngara bangate ata maladi na maladi do na bondela pona ngote na kobondela soki akufi lo batangu na ya kokene kokaki Ce n'est pas ce qui a coupé le Nzambe Azam makoki ya kobikisa ete
Tango na ye ekokaki. Alors ake mais lobi na oko bakobondela. Roba biata na bondela bona 500 personnes. Bangonyo so bakufi lelo lobi na koko bakobondela pona bama. Pena koyebisa bato Yesu aza na bomoi. Sero bi Yesu aza na bomoi na kosi. Yesu abiki sakana kosi. Sero bito kende témoignage ba moko. Na tuna awa. Nani oyo nzambe abikisi na noete. Nani oyo nzambe asali na no ebika mote awa. Bikomba baboti. Ba hernie elimwa. Ba appendicite elimwa. Ba goitre elimwa. Ba maladie ndenge yoso elimwa. Ba pancréas réparé. Ba bato ba re pola ba re zongi. Yesu azayi lombe. Yo mona ka mototela akufa kala maladie wana. Bongo otala pe ba o ba bikate. Yo otala kaka tere akufa. Me otala pe tere abika. Yo ndima kaka ba o ba kufa. Ha moto wana kufa kina maladi boy. Bongo ya abika na maladi wana. Ah Yesu. Et beaucoup de gens aujourd'hui ne savent pas que Jésus-Christ est toujours vivant. Et bien là, batolelo ba ebite Jésus Christ azaka kana bomoi. Na sauté na zaki na 49. Na partie à Souka. Oh, vous voyez, il ne vivait pas sous. Azalai ko bikata na seya. Ya. Asuki cité. Vraiment dans l'atmosphère. Roi. Azalai ko bikata na cette atmosphère. Élisée azalaki nango. Et pourtant il confessait être un Israélite. Mais il pensait que le jour de miracle était passé. Adana Israël mais alors quand il s'attend à bikamwa eleka. Ndenge nini opa soleil lamba? Esengela kondima obi oui. Na pays na ngai yawa bikamwa ezali babeli bazobika. Et là, motumoko azana kati ya pays na ngai yawa. Aikolo na ngai. Prophète moko. Comme on a Élisée. Et c'est là qui a transféré par Élisée. Atinda yekuna epana Élisée. Mais il y a bangi mbara moko. Alukaringa makambo. Oh Dieu, merci. Il y avait là, tout au fond du désert, un vieux prophète qui vivait avec Dieu sous une atmosphère différente. Suka bileki mosakoli moko azalaki kobika elongo na nzambe na nzebi moko ya molimo. Il a appris que le roi a déchiré ses vêtements. Ayoki sangote bokonzi apasoli bilamba na ye. Il a dit alobaki pourquoi as-tu déchiré tes vêtements? Pona nini opasoli bilamba na yo? Il a dit alobaki pourquoi ne me l'as-tu pas envoyé ici? Pona nini otindelaki ngai ye awa te? Il ne savait pas qu'il y avait un prophète en Israël. Ye mokonzi ayebaki te le roi ne le savait pas. Olana likabolo yebate ke likabo eza pembeni na ya. Okokufa na maladi alors que solution ezali. Zoke yando ezali. Okobanga makambo lela lelo ganga zoka solution ezali. Lela na mbandaka zoka solution ezali. Beaucoup de gens aujourd'hui ne savent pas que Jésus-Christ est toujours vivant. Et belé abato, lelo bayebi tete Yesu Kristu azali tango yo la bomoi. Ils ne savent pas qu'il domine et règne toujours. Bango bayebi tete Yesu Kristu azali ko konza tango yoso. Ils ne savent pas que le sang au calvaire pour le tout suffisant. Bayebi tete makila wateraki na kulusu ezana makoki yoso. Voyez-vous, cela a même accompli le rachat
Le rachat là à la croix pour vos transgressions et pour vos guérisons. Yango ekokisaki kuna na ekulusu lisiko pona mabunga na yo pe pona lobiko na yo. Abeta makine ekulusu. Papa yoko kisa makambo nyonso na ekulusu. Pona tina na ngai. Oh Yesu. Yesu agangaki. Alors tout est accompli. Nyonso kokisami. Ebi na mapipi na ye. Tobiki samaki. Amen. Bozo banga nini? Pourquoi rondi mate? Yo ra malade rozo banga pourquoi? Oya kondi mama kambo ya kobika lelo. Amen. Oya kondi mama kambo ya komona. Amen. Changement na kati ya bomo ina hii. Amen. Yesu azaliawa. Nzambe bikamo azaliawa. Amen. Ils ne savent pas que c'est réel aujourd'hui. Nous avons besoin davantage de jeunes filles pour circuler et témoigner de ces choses. Tozali na posa yebele bilenge basi ete ba panzana po bateto la pona makambo to la makambo lokola elenge mwasi wana atato la kikuna na ndako ya Naman. Ne pensez-vous pas bino bokanisi bongote bokanisi te ke toza bosenga ya bilenge basi bo bakotambola partout bazotatola. Entrez dans l'atmosphère de la chose. Kota na nzembe ya likambo. Ils n'ont pas peur de ce que le monde dit. En effet, pendant qu'ils parlent avec le monde, ils sont toujours dans une atmosphère, dans une autre atmosphère. Vous parlez au pécheur, mais vous n'êtes pas dans son atmosphère. Voilà. Et vous êtes dans une telle gloire et y êtes tellement enveloppé que la gloire de la Shekinah vous environne entièrement. Sentir onction ensemble. C'est nous dans sur la moto pour Jésus, pour ensemble. Vous m'avez dit na sepe la ketango yoki teke papa papa na yoka kesengo tango yo pakola kanga papa et vous êtes dans une telle gloire, et y êtes tellement enveloppé que la gloire de la Shekinah vous environne entièrement. Et les voiles du monde sont tombés.
Vous pouvez parler aux femmes du monde ou aux hommes du monde. Okoki kolobela bana basi ya mokili to mibali ya mokili Ou à qui que ce soit. to papa motonani Et vivre toujours dans cette gloire de la Shekinah. to zali kobika tango yoso na kati ya kembo wana ya Shekina. Lui parler de Dieu d'amour qui est ressuscité des morts. Oya bisaye pona nzambe ya bolingo oya sekwi suta na oya sekete bakufi. Okoko sola bango no sola bacha mokili. Okoko sola na ye. Ta mwasi wana alati pantalon alati kola. Tango no sola na ye nzabi na ye kokote la yote. Mais yo oza tellement enveloppé. Ozingi la mi Gloire Shekinah. akembo Shekina. Nana makamoso bana ko sola na ye. Ta moso bandi kolela. Ta moso bandi ko tangisa pinzoli. Pour atmosphère na yo est contaminé ye et ye zipi ye. Obandi ko sola na moto. Ada malade na ina problème. Omoni tellement contaminé ye. Oyambisi ye. Abandi ko ndima. Akoloba na ona ndimi sikoyo. Na ndimi kenzamba ko iko changer bomo ina ngai. Akoloba na ona ndimi sikoyo. Na pesa bomo ina ngai pe na Yesu. Tambola kana atmosphère wana. Anzebi wana. Yango ne mwana mwaso wana kendeki nango. Tango azana siri. Azalaki na atmosphère wana. Yango ne prophète Élisée. Azalaki na atmosphère wana. Anzebi wana. Mais roi ya Israël abungisaki yango. Tango moni mokada balo bala ngeri ni bine alukalinga makambo apasoli bilamba. Saba lobi na yobi kisangai. Yango ne pasolo bilamba. Elisa lobi tinda ye pe na ngai. Pona ni pasoli bilamba. Tinda ye akoyeba ke mosakoli azana Israël. Oh Élisée ba mikumi sakaboete Élisée il faut que le bakana réserve na yebi o nazali. Amen. Élisée ayebi o yazali. Ayeba ki kazana kati ya atmosphère Kati ya nzebi moko oya bonzambe. Obino bobi kumisaka bolaka lolendo te. Toyebi oyo tozali. Toyebi nani oyo azana kati na biso. Toyebi Yesu oyo tozosalela. Azali awa lelo. Azali awa sikoyo. Abongwani te. Azali awa. Présence na ye ezali awa. Kembo na ye ekiti awa. Amen. Loboko na ye na mokuse te. Mwanje na ye azali awa. Aye pona kobikisa yo. Est-ce qu'on dit makambo yo? Amen. Soko za malade. Lelo kaka. Lelo kotinda ngolobi te. Kobanga te. Tala malamu. Tango moto wana keye na man. Akeye pa na Élisée. Akomi liboso andako na ye. Élisée kutu alenga kite. Nani aye général. Oh boy. Oh. Mosala nzamba na moto akosakana na ete. Mosala nzamba na pe moto akolengisa ete. Ata ya za makolongulu. Ata yo lota mula mutuka okolengisa ete. Ata yo na mutuka etelemi alenga te. Mosala nzamba na representer nzambe. Azotali selo nzambe. Okolengisa nzambe te. Wabisi Élisée général nama ye wana telemi. Azali boso ya porte. Élisée a kéi memete. Élisée a kéi oh mon général. Oh sali. Alobi bokene koyebisa ye. Akende na Jourdain. Ami boka 7 fois. Balasambo. Na kanisa ki akoya. Abele na nzambe. Asala mwa jese ta musuli kolo ya poto na ngai lepre. Asali boye. Asiliki. Yopo silika kapona nini. Taba lobi pasteur ashe lobi di loba. Ni makaka. Koka na suli boso ya birote. Osiliki. Liloba ya musali ya nzambe. Tango ya zoloba.
Tango tolobaka. Ese Yesu asalaka te. Asalaka. Ese ngana simba kabatu na maboko. Mame na ba campagne na salaka. Na boende na bena ba malade na tieli moko loboko. Te. Na lobili loba. Babeli babiki. Même na Brésil, est-ce que ça qui lit de prière? Olonga hey! Na lobili loba. Babeli babiki. Bongo soki na lobili loba. Yo kobika te. Mais bona ni ondimaka te. Kaka batie na yo maboko. Est-ce que Élisée a tiré la kinama loboko? Est-ce que Nama mona ki ata elongi Élisée boy? Parce que yango asilika kite. Molimo elata ki na pe molimo elata ka batu mosusu ate. Na kena mona pasteur ba tielinga ba kale ba sali boy. Siko yo kobika ndenge nini? So ke pera musana nzambe atmosphère ya yo ezala bien. Zebi ezala malamu. Oda na limemia. Oda lokola ya minga te na bimina osamba esute na kena. Lokola bakomi koyeba musuba hivi. Oh, soki nini tabernacle. Ah. O ba tabernacle ya kopele kebele pete. Na ba kombo komi kosila. Oh, colonne de feu tabernacle. Quand tu as kuna luka colonne de feu en 0. Oh, gloire de Shekinah tabernacle. Luka pe gloire de Shekinah en 0. Kaka bakombo. Ah, na bimi na ngai, na ke na ngai na njete tabernacle, na wata njete. Ah. Eh, frère, ali tomola kasojete. Na koma na ngai na njete tabernacle. Ba église na bino wana oluka passer omona ye komi passe. Ata yo moko. So ibazwa yo koma passer. Bato oyo kokoka koyamba bango bala moko. Okobondela polo bango mukolo moko. Okobika. Ata soki yo na diacre balo boyo komi Pascal Bokuli. Zara na porte wana okotisa bato. Alors pour motema boboto ale. Ngai frère ekota papa. Yo kota. Ekota bino 1000 bokota. Alors bon de rapport à bino papa. Nga za ba diacre te ba pasteur baba na oti bato wa barrière. Nani ngai prie kota ase. Ngai kota. Ngai mwana ngai kota kuna. Ale kota. Frère Didier Lobiye kota kuna. Ata passer akachu kuna akufi. Etali bisote kota. Wana bien, wana diacre bien vraiment. Ah Yesu. Sungabana nayo. Élisée! Abimili bandate. Nama amoni meme elongi Élisée te. Nama banayi ko Élisée bima imposer maboko. Asala moi geste, tabo so asimba loboko na yo ya mbala. Asala moi geste boy. Rien. Nama asiliki. Balande wabiko silika te. Ndengo ya kisoki mosakoli asenga kiyo. Sala ataboyi, sala boyi. Okai ko sala yango. Saka lobaki na olala tolo na semu mikolozomi. Olinga kola. Sala boyi. Na bato oso bazo nyokola kabato. Conduite ya ange alobi. Mitindo ya baluka na poto bino yoso. Ale bato baluki na poto. Ange alobi moto nyoso okota losamu makolongulu. Alors il faut okota moi ange alobi.
Olalo kobima ndako na yo kokende mosala makolo ngulu. Ange alobi. Okobima na ndako komoko ebisekerero. Obi okobima kaka na sima boy. Otala liboso te obima kaka boy. Ange alobi. Ange ngobe alobaki na Petelo te. Na Paulo te. Ebima kaka boy. Oyo obese ngolo matalikolo etumbelo matalikolo shera. Oyo baluka shera awa soki 70 fois soki 100 fois. Oh Bible lobi batonanga bazo kufa pona kozanga boyebi. Rwana na mana yaki na likanisi wana. Ya ba ceremony. Po ba bondela pona yo, oza na besoin ya ba ceremony te. Zo bougie, o saraboye, zo mayoyo, tongolango, zo mayoyo saraboye. Peme makambo za ki na ba église de réveil ezo kota ti na ba église ya message. Bazu yango wa. Oh, zo mungu oyo, sarabohi. Zo sarabohi. Nuko asere moko na mbi. Ebisa nge mbeka, ezana mbeka moko pesa offrande pona koboma. Enemi azo bundisa yo. Moto azo nyokola yo to azo tungisa na likabona problème. Kende pena mosai na Nzambe mema offrande ya. Po aloba moyini na yo kufa. Eko mama wapi. Bible lo bibo linga baini na bino. Yo biso banyokoli yo à moi la vengeance. À moi la rétribution. Ngane na zongi saka mabe na mabe. Amen. Balobi na Naamani, musali ya Nzambe ya lobi. Me yukana no ya lobi. Sala ndenge ya lobi. Kende komi bwaka na mai. Oyi me bibale ya malamu ene pala biso la Syrie. Kaka wandena ke wana komi boka na Jourdain. Alobi balobi nde Jourdain. Moto na Nzambe alobi Jourdain. Ayebi ke ba mai bibale za ebele, mais alobi Jourdain. Pe alobi une fois te, 2 fois te, 3 fois te. Alobi 7 fois. Mbala sambunde. Namana yoki toli. Atosi ami bwaki. Mbala liboso abime. Yami bale. Yami sato. Yami ne. Yami tano. Yamotoba. Soki asuka akana motoba alingaki amona elokote. Ya sambo. Abima boye. Mbala ezali susute. Posto na ye zongi lokola ya mwana muke. Nzambe aza bika-moi. Tango ye alukisi ko Elise akeli boso na yo bi na yebi ke Nzambe banzambe mosusu bazalite Nzambe kaka moko Nzambe ya Israel na kokabela su banzambe mosusu mbekate kaka Nzambe ya Israel aluki obi na pesa yo na pesa mbongo po bondeli Elise obi bateka kalika bona Nzambe na mbongo te konyokola ka batolelo pona bono ya pona yo yaka na mbongo uta yaka na offrande boy yaka na boy yaka na boy yaka na boy. Elise azoki donc uta na Nzambe. Jacques Bonou ya pe azoki donc uta na Nzambe. Amen. Nateka kango na mbongo te. Nzambe yebi ndenge ya kopesa nga mbongo. Moto abiki okatela etalo. Opo consultation ya pasteur. Ba église de réveil ba mekoli ndenge ezosala na ba hôpitaux. Consultation ya docteur, ba futa ka mbongo ay ko be consultation. Po okuta na pasteur pesa nanu. Mbongo ya fiche. 2000 francs, 2500 francs, 5000 francs. Okuta ina pasteur, les prières. Chaque prière est dans la prière nango. Libanda moko boko na mutuya na yango. Mawa mingi. Elisa lobina kozo elokote. Na biki na bondeli pona opo na mbongo te.
nazwaki likabo ofele napesi yango ofele. Lelo Yesu wana azali awa. Jehova wana asalaki na Ancien Testament yende akomi Yesu na Nouveau Testament. Na Nouveau Testament kokuta kombo Jehova te na Bible. Pourquoi? Parce que Jehova est Ancien Testament yende Jésus na Nouveau Testament. Et Bible obi abetamaki na mapipi na Yesu obiki samaki. Vous êtes malade, les lots kobika. Vous avez un problème, les lots kozwa solution. Et vous avez un problème, nous les anini. Attends la bonne lika kamukuse. Yesu akobiki sayo. Ozo kondima. Lokola soda capitaine ya barome. Loba seli loba moko. Mosali nanga akobika. Onimina loba kaka loba moko. Amen. Pour qu'on ait solution au problème là. Amen. Et c'est lui. Kolo Yesu pour la bino. Amen. Alors tellement.